paster nyonso oyo adivorsa mpe mm. abali lisusu akokendelifelo ah bon? paster a... nyonso oyo asali divorce mm. abali lisusu akokendelifelo botala sikoyo na televizio na kishasa bapaster nyonso oyo boyebi wana tozwi na bandal tozwi na balimete baoyo oh nyonso basali divorce selo la bible ifo ozela mwasi na yo wana oyo bokabwai na ye akufa bongo yo obala mosusu ya sika donc bandimi oyo oh, nyonso basambelaka na baeglise oyo oh, pasteur asali divorce abali lisusu boyeba ete paster na bino aokeli felo akorendre kompte ya milimo na bino te selon les écritures étwaleno ebundisami na forme nini etwaleno bayebi esika ezongenga balobi na poto nde mutu oyo akeboya ko resir akosomba mapangu akotonga yango babandi kobundisao maladi na maladi na maladi bakutaniso na mwasi ya mabe mwasi ya sida mwasi ya incompréhensio mwasi oyo asalakeno ozala na ékonomi te oalingaka kolatana kolata na kolata lokola baminise mosusu bakufa kolata na kolatana eza eleki mingi basomba te batonga te babebisa pe bagénératio mosusu aor aeomba dey omoa e mayele nayo okomi mpona nini exadeta banganga bapesa batomosusu babiki bastlo a oaaa bato osu Et toi, il y a tu Et toi, les sexes, et toi, les fronts, et toi, les y mon Très bien. Il y a un peu de temps, il y a de temps. Alors, il y a de il a cinq ministères, il a cinq ministères. C'est les cinq pouvoirs que Dieu a donnés à l'église le pouvoir des yeux, le pouvoir de la bouche, le pouvoir des mains, le pouvoir des pieds et le pouvoir des oreilles. Plusieurs viendront à mon nom. Seigneur, Seigneur, n'avions-nous pas prêché à ton nom Oui ils ont prêché au nom du Seigneur. N'avions-nous pas fait des miracles à ton nom N'avions-nous pas prophétisé à ton nom Bah, au prophétiser nom de Jésus-Christ. Mais le Seigneur leur dira ouvertement, je ne vous ai jamais connu, vous qui commettez l'iniquité. iniquité iniquités anine, iniquités incrédulité la parole de Dieu. Esali apostasie. Une vérité mais au sein la iniquité. Donc, je ne suis pas un suka parce que la parole de Dieu n'a pas tout en ayant la connaissance de la parole de Dieu. ekosila bongo le 5 novembre 2024 oyo kasi na kinshasa bakosa yo te esika ya kobeta déveloterie na 100 ya chance mpo na kogane yango yo siber emma apita bakiselaka ye avatar moto amaitriza 4t sekret ya koganye develoterie mpo ye moko avivaka bongo na etats-unis damerie papa mama bafami nyonso oyo bolingi bokende états-unis damerie yaka kobeta develoterie na jgraphice mpo awa koganye eza ya sursur na siber rahie chez les tou puissa ema capita bakiselaka ye avatar bango bayebi ligne esɛngaka mpo motuaganye déveloterie yango kobanda na capture ya photo traitema na yango mpe basekret mosusu bamaitriza yango kitoko mpo na kopesa yo chance obeta déveloterie oganye oh, okende oh, états-unis damerique ebongo soki oganye awa ah, na gigraphique bakosalela yo prise en charge veut dire eh, mesie ema kapita vata akosimba ah, na loboko indeinde oke oh, komona baminda pelele ya états-unis dameriue paradis terrestre tala ne vous trompez pas d'adresse oki obete baba fose oko ya se retrouver na ki patatcha tika na mon molili a grave na cyber café graphique na 000 francs congolais ya pamba autantte chance na yo na le terre pour aucun états unis d'amérique tala ba tu ba ba 5 dollars ba miyibi, ah wa e ma capitale a facilité ba congolais nso ba bete na 12000 francs congolais ya pamba siber cafe jigraphiqe ezwami na kinshasa na debonom soki oza na boulevard lumumba oleki kaka mpo matete antre palou na tevez oza mobimba to mpe okoki kobenga bango na s243 85 00 94564 to mpe na lus 1 78 62 05 81 76 Ah, cyber café, code secret, y'a qu'au gagner des véloteries, na République démocratique du Congo, n'agne et eh kayo. Voilà, bienvenue chez nous, mesdames et messieurs, très chers amis téléspectateurs. Euh, merci encore une fois pour votre particulière attention. Jérémy Lemba et Renard du désert est toujours là, au cœur de l'équilibre télévision pour vous satisfaire, pour travailler. Euh, je, je reçois pour vous l'homme de Dieu Patrick Mobik ici, il toujours continuer mes missions à Bissau. Mais avant tout, je vous fais savoir que le prophète Francis Jol Tatou vient de dire devant ses fidèles que à tu va divorcer. Il y a à divorce, mais à interdire, l'église va divorcer d'entrer l'homme de Dieu, bonsoir. Bonsoir, euh, Jérémie Luemba. Euh, nous sommes à Pambola. Nous sommes à Merci d'être au Yambibi. C'est sur émission monnéneo, Oyayo. Parce que partout. Nous sommes à Pambola, bangou. À moto, Zana, sima caméra. À Pambola, puis bah, aujourd'hui, on se va vendre belle. Baso l'endabiso. Toi, ça a, ans, a, hôtels, a, hôtels, 11, a hôtels, un quartier hôtel Eleven. Escaba ce qu'abaya comme d'habitude? Pambola, Biso.

akufi atiki biso diangenda kiangani eh, papa josé okolobani mpo na communaté yo nakimbangise en toukas bakimbangiste eloko balobaka bolingo mpe misala esepelisaka mm -hmm. nga makasi mm -hmm. bakimbangiste bayebi makambo ya offrande okomona oyo bapapa baleki bamama mm -hmm. ba bamama baleki bapapa baza na système ya fourmi batongaka ba eglise na bango bango moko mm -hmm. ozomona et bazana discipline wona ya ko sa mo ya sabbat ata bango ba sala ka dimanche parce que sabbes al dimanche te zara samedi parce que dimanche est ezalaka première journée de la semaine hm mm. sabbes alaka samedi mais bango ba respecta nan na ndingina dimanche o mona ke mutu akosala mosala te bazalwana concentré toute la journée na katia lo sambo et puis ba respecta ka ba spirituel na bango ba respecta ka ba kilt na bango nzambe azwa molimo na ye epemba na kimia papa josé mwana koko ya simo kimbangu les profète de l indépendance na ndimaka e alor yo oza kretien bakimbangiste bazalaka disipline bakimbangiste bazalaka discipline ezala biloko na bango bauniforme ezala badéfilé na bango ezala baprograme na bango Ce que Balobiki dit les Noël le 25 t est la date n'a la Le 25 mai. Il eh, faut respecte yango. Mm. Donc c'est comme ça. Basali discipliné. discipliner ba chrétien beaucoup m'appelle discipliné. Mm. Bah catholique beaucoup m'appelle discipliné. religion yo so à la discipliné. Bon même y'a père spirituel. na ba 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 ka ba mitouna, ka mitouna te. Mais Ça so la pratique boy. Joama ina bonde la pona ngo mai pona nini. O bonde la kana kombwa Yesu. Oui, na kombwa Yesu. Mais Yesu asalaka mai atini muto kene ko sukula na réservoir ya Silowe. Voilà. Voilà, ça c'est bien. Nous sommes de cœur avec la communauté Kimbangiste partout Bosali, Papa José Kiangani donc euh, qui sur lequel est atiki biso plutôt ya ngenda, atiki biso pe son âme. Alors prophète quand même je le t'attoue à à fidèle batika. badivorce ye moko azal eutr eh, exemple eh, to mpe atombaki naerrere wana mei aboyi na bafidele na ye bádivorceaka kokoloba nini paster nyonso oyo adivorca mpe mm. abali lisusu akokende lifelo ah bon? paster a... nyonso oyo asali divorce mm. abali lisusu akokende lifelo botala sikoyo na télévizio na kishasa bapaster nyonso oyo boyebi wana tozwi na bandali tozwi na balimete baoyo nyonso basali divorce selon la bible ifo ozela mwasi na yo wana oyo bokabwani na ye akufa bongo yo obala mosusu ya sika donk bandimi oyo nyonso basambelka na a baeglise oyo paster asali divorce abali lisusu boyeba ete paster na bino akeli felo akorendre kompte ya milimo na bino te selon les écriture soki mwasi asali mabe okangena ekobo oko kolimbisa me soki olingi keno akende bokabwana

Très bien. Soki ba wangani yango le ka la Bible ba démontrer autrement. Ba yibi question ko sal divorce. Mo asu na ko fil souté o ke ok, ko bala, pena mo asu na kuna. Lobaki no pokanki ne ko bo, sobo kan ki ne ko bo muto o ya ko bala paye. Azu kontiné pena e ko bo mm. Voilà. Donc c'est une façon à ko bandimi. To mona pe ba to akati ba tu, maye mo pia ko tna C'est pourquoi la Bible dit: mm. Dans les derniers jours, plusieurs viendront à mon nom. Seigneur, Seigneur. N'avions-nous pas prêché à ton nom? Oui. Ils ont prêché au nom du Seigneur. N'avions-nous pas fait des miracles à ton nom? N'avions-nous pas prophétisé à ton nom? Parce que vous prophétisez pas au nom de Jésus Christ. Mais le Seigneur leur dira ouvertement, je ne vous ai jamais connu. Vous qui commettez l'iniquité. Vous avez une iniquité. Iniquité est dans la parole de Dieu. Et ça, l'apostasie, vous avez une vérité, mais au sein la y a une iniquité. Donc, il faut vraiment que ce soit fait par l'homme, parce que c'est la parole de Dieu, tout en ayant la connaissance de la parole de Dieu. Et c'est que nous allons éviter à Zabana, non, non. Alors, prophète, le combat des étoiles, il y a un moment dans les camps où oui, on régulièrement la chaîne Abyssoéquilibre Équilibre télévision, on peut continuer na anglais. Merci beaucoup, Lelo Nazo les trois grands mouvements de l'étoile. Batu balubaka ka étoile azane étoile babunisse étoile nae étoile na bazote le mélangona membre à famille batelme la que étoile nanga baye étoile nanga étoile ezali nini il faut batu baye basiko enseignement ya étoile ndenzambe a revelenga enseignement ya étoile na forme nyoso na lo lengi nyoso na zote a na zo, zo expliquer batu les trois grands mouvements de l'étoile les trois grands mouvements de l'étoile ezali nini apparition de l'étoile la disparition de l étoile e la réapparition de l étwile étwile evandaka wapi na nzoto ya moto oyo babunisa étwile na nga etoile evandi na front na mbunzu etwile evandi na monoko etoile evandi na maboko etoile evandi na sexe etwile evandi na makolo e eza na t type ya étwile eza na ba-étwile fixe ba-étwile filante nabaye étoile cyclique okoko yebate na vie na ndengo étoile wana étoile est-ce que na ezali étoile fixe ezali étoile cyclique ezali étoile filante beaucoup zobe explication nango na émission ya équilibre ya Messie Jérémy. Jérémie to na trois écritures na quatre ya étoile na quatre étoile, n il y a un roi de Canégo tunabatou, bas kribé, bas pharisien. Bas lobi Kenno. Un roi des Juifs vient de naître. Bas moni Kenno na étoile au Un roi des Juifs vient de naître. Na quatre étoiles les Anna. Trois écritoires Écrivitores, nous allons nous dire prédestination, une mission, narratrice. Pe les 40 quarante combats. 40, 45, 40 signes qui prouvent qu'une étoile est attaquée par les sorciers, par les diables. 40 signes qui prouvent qu'une étoile est attaquée par les sorciers, par les diables. 40 signes Et puis, il y a 5 grandes prisons. et y a a prison pharaonique avec le chef des corvées. Il y a une prison hérodiaque avec les géoliers. Il y a une prison de coalition. Il y a une prison marine et aquatique qui combat parce que tant que le diable a connu la malheur à la terre et à la mer. terre Même si le plan révélatique, mer est là qui si les nations, bisous, terre est la qui sont Israël, bah, juifs tous en prison, des petits et des grands, qui combat l'étoile. Alors, tu que, solo là forme est-ce que, est là. est-ce que, est-ce est est-ce que, est-ce qui est yo oke kosambela na eglise moko paster wana aza occultiste ase abunga nzela bango bakomi makambo nyonso tou kolobela kaka bateme ya baisrael bamo hébre bamo greki bato bazo comprendre te bapaster oyo bapratika ya ba mabe oyo bakundi bamitwataba na eglise ba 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 na bango oyo bazosala ba bapratique oyo ya mabe yamoni satana oyo bakomina balimo ya bapaster oyo bazosala badivorce bazobala bapaster oyo bazolobaio avaosala oya consultation prophétique opesa mbongo bazo détermine bapaster oyo bazosala bamakiona bapaster oyo banganga bazobima na eglise ba ba na bango bazolobela makambo na ma bango tousa6 de personne oyo bakokokombatre étwile na yo atye yo maboko mpo ete oprogresse okende liboso au perdre étoile nayo au perdre ma chance nayo alors les trois grands mouvements de l'étoile est allé grand thème auto 2025 avec euh, Jérémie nalingi au changer chaîne nalingi au partage avec la mission oyo au pour être alors bandi, nous sommes dans le livre de Matthieu Matthieu chapitre 2 Bible lobi Jésus est né à Bethléem en Jd au temps du roi Hérode. Hérode est un sénateur. Il y a Israël, le sénateur, et pas César, avec qui nous travaillons. Le sénateur, le gouverneur plutôt, le sénateur d'Israël, Israël, pas nommé comme un roi. Voilà ce que nous historique. Parce que Nazalipé Motang ici, docteur de la parole de Dieu. voici les mages d'Orient arrivèrent à Jérusalem. Mm. Jérusalem, Orient. Mm. Trois mages, moi, euh, Gaspard, Orient. Trois mages, je suis en Afrique, je suis en Asie, je suis en Europe. Balthazar, Gaspard, Meslon. Trois mages. Il y a Jésus-Christ. Ils dirent où est le roi des Juifs qui vient de naître? Car nous avons vu son étoile en Orient. Et nous sommes venus pour l'adorer. Le roi Hérode ayant appris cela, fut troublé. Roi a ba ba mouni, à qui angou. Banane bamoni étoile Jésus-Christ bamage. Bamage baza bamagicien. Babanneko travaille dans ba le tour, bazeke astrologue. Bata ba ngakabe crétoire ya minzoto. Bango mutubasala ba divination. Bamage bazo bazo euh, euh, maîtriser zodiaque. Les douze signes à a constellations. Douze signes y a constellations tezomuna.

bamoni mpe étwile te bayebi mpe ékritoire te keno ke mutu oyo azali rwi parceqe ntango bango bazanona bebe wana bebe abotami na crach erode azalaki dejà trouble ava yo kende poto avayo bala mobali wana eza na bato bayebi eno mobali wana muto akobongisa yo mwasi wana mutu akobongisa yo bana wana muto bakobongisa yo mokonzi oyo muto akobongisa mboka ministre oyo akotravailye bien basi bamoni eno gouverner oyo muto akotravaiye bien babandi kotelemela étwale na yo baparent bayebi te bandeko nayo bayebi te paster ayebi te mai bamage basi ba, bamoni étwile ya jésus christ ifo mituna kestion banzela nini yo kota babireau nini yo kota bisika nini yo kota

ndako bana babandi kobelabela baproblème ekomi yo na mobali boyokana te yo na mwasi boyokana te wana eza dejà komba wana bamage basi bamoni étwile na yo balobi ke tokobundisa mobale oyo tokobundisa mwasi oyo totia molimo ya tour de babele incompréhension na famille oyo na kati ya couple oyo chaque fois soko omoni yona mwasi bozodiskute boyokana te wi ekoza problème ekolo ekoza problème éducation mai mingimingi yeba keno bamage basi bamonieno soki bino bosangani bokosala eloko ya malamu bokozala maiere couple bokozala solicité mpo boparener ba mariage ebele babandi kobundisa bino bakotia kanda bakotia incompréhension bakosemer trouble nalingi mama papa o saisir eloko oyo parcke étoile okoko voile yango étoile babundisaka yango batiaka bavwile ya mwindu batiaka babarrière batiaka babouklier ya molili mpo ete emonana te alors bibele ozoloba boye

azwi mosalango wapi bakolokalize yo mpo babundisa étwile na yo il fout balokalize yo nde ozomona même ata na batéléfone oyo nabba iPhone même nabba téléphone et na nabba option à localisation home toi bi téléphone bazo localiser mouto ne ska azali et banda le ba mange ba scribe ba pharisien ya molili bazo na capacité ya ko moi chez ozui ya ko fiancé ozui. yo za la kaboui soko ju mobali mala moko même ba camarade nayo soko ju kop moko ome ba master o ba piringa eleye elenga eleye le yote

ifo ozala na discrétion na vi na yo mm. bato ebele vi na bango ezobeba mpo na discrétion yayae eh, mikolo nzela efongami bakope emonani tokomoke bay na na yango a branche yo mto abranché nga asi te mobali ayaa nangai te mut branché gate asya na ngai te mala moko milukeli bakomba discrétion eza yo te na kati ya ouple fobozala na discrétion yo oswanina mobali na yo mala moko eme informatio na famil na bino oza na diskrétion te mwasi boyoka na mobali te mobaliabandi kobela yo wana yo okoyebisa bakamarane nayo mikolo kutu akoka kutu te na mbetu lembele mwasi ayebi kosala te ayebi te kofeire jur yo na mbetu mbala moko kobeta liso epa bakamarane na yo ozoteka mwasi na yo okepa bapara nayo mwasi yango kutu azala nde mayele te mwasi yoy moba kaka boye mwasi oy moba kaka ecompréhension ayebi kobomba mbongo te ayebi kosima mbongo te tousa ozoteka mwasi na ozobundisa étwile nalobaka eloko moko jérémi lwemba soki mwasi aloti ndoto ekeno baomenase e mwasi aloti ndoto ekeno akomi na pauvreté

aloti ndoto mm. mm, ya mabe yebaka ezo koncerne oyo mobali na kati ya bakomba étwile tokolobela makambo ya basonje makambo ya kobosana basonje makambo ya bato bayibaka basonje ya bato makambo ya fausse interprétation ya basonge tokoexplike makambo nyonso wana wana ezali bastyle facon oyo bamage basangani na hérode basangai na ba scribe na bafarizien ezalaka na lisanga yango tobengi comba de coalition tango tokokoma na makambo yacoalition koma babundisaka étwale nde nakoexplike oyo makambo oyo étwale na ebundisami e no e na forme nini étwale e na no bayebi esika ezo ngenga balobi na poto nde mutu oyo akeboya ako ressir akosomba mapangu akotonga yango babandi kobundisaoy maladi na maladi na maladi bakutani so na mwasi ya mabe mwasi ya sida mwasi ya incompréhensio mwasi oyo asalakeno ozal na ékonomi te mo soli ngaka ko latana ko na ko lata lokko ba minister mususu ba kufa ko latana ko latana ezay e leki mingi ba sombate ba tongate ba bebisa pe ba génération mususu alors ça c'est le combat de l'étoile bible biboi et il lui dit abtelm ah il lui dit ce qui ce sont les mages euh, comment baibise rod les mages les scribes et les pharisiens baibise rod

oyo azotelemela misala na yo azotelemela commerce na yo azotelemela élévation na yo akokutana na kake na nzambe akokutana na kanda na nzambe parceque oyo nzambe abongisa ekosalama oza mwana bilaka fils de la promese fille de la promese obolinga olinga te balinga balinga te ekolata nzoto parce celie la promese e fidèle nalingaka fidélité ya nzambe soki nzambe apesi o promese alobi jérémi lokola obali okende liboso ata babundisi ndenge nini ata bitumba fami etelemi ndenge nini jérémi naza yebisayo 1 dese 4 matin nzambe akotelema mpe akopesa yo eyano artiste ata babundisiozwa producteur te osala sce te ata bandoki ya fami batelemeli nazayebisa yo okoyemba ata na téléfone ngai nansi na zwa producter ndenge nini na misiki mpo nayembaka nazwi nzembu nanga natindeli mutu mutu azwi zeb aatindeli mutu na ooo efongoli nzela eede u ndeomonigaaaatatanisaaoma anemi aza mundele aza na belgique aya kongo awa na omte ya fondation damienn mpona kooutenir baleprenabatomaladi ya tiber nde akutananga na nzea atuninga mwana ndenge nini kongo efonctionnaka namekeexie mm. namoafrançai amukemuke wana setse ke madame wana adéklarnga mwana naye nabege na nde omoningabu eh. ye mtu atagisingaa 3e 4e 5e 6e uiversité afongolga basalon de coiffure omo nde so nazyo mwasi natio na, na makoo nanga naokango suki nakoplante no na yo suki neyo nakokata yo don nayebi misala ebele esekisanga batoo balobaka ekende luka misala na misala ebele oyo nakosala alors bamonaki étoile étoile nayo banani bamoni yango balobi il dire betlhem en judé ar voii seiété écrit par les proète nini ekomama mpo nayo don bazoluka atinieom ndengosabeaa bareozw baluaka nini ekomama mpo na jérémi nini ekomaa soki abali ninieoaokaasaa Donc bandok balouka ni e ko mama dans la parole de Dieu même dans la prophétesse Josuana b'église yangona kangaka munoko na yo batumusongana za ko ani te bakuk baibi seke ba combat prophétie no batangaka batuba yeba oui wana balobela ki abakuk mais bandok baluka nini ko mama ki puna yo et toi bethlem terre de juda tu n'est certes pas la moindre entre les principales villes de Juda. car de toi sortira un chef qui pétra Israël, mon peuple. Alors Hérode fut appelé en secret les mages et s'enquit soigneusement auprès des. Depuis combien de temps l'étoile brillait? Depuis combien de temps aucun des potos Aïe Maison Mika cosmétique et business bio Hey, yeeyeli yeah. yeah, bino baprodwi ya solosolo mpo na kotraite banzoto na bino surtout mpo na baoyo bazalaka mabumu minene talá eloko oyo ekosalaki libumu ekɔta ekóma mokeleke te yango oyo jude gresement yango nde ezali kosala ke mpo na bapapa bamɛlaka masanga na kimya nyonso ya libumuokoya munene te ongai na bota mw ya kokanga lisusu libumu ezalaka te otikala lingundu libumu munene talá ju oyo ya degrɛssema soki omɛli ango libumu plat netikutu bota te ebongo kote ya ba bapapa bóyebake mpo na bokolɔngɔndo bwa bokundu bwa nzoto bwa yo yebake bazali na kisi ya force eye hey mokólo nzoto yango nde akisi ya solosolo mokólo nzoto aye yango nde ezali kosunga nzoto ya bapapa po li te libala ezala elɛngi mpe nsupu na nive ya dfi te ezali kotraite maladi lokola impuissance sexuele éjaculation précose émoroide oza mobimba awa na mokólo nzoto ezongisi nzoto na yo mobimba na forsi ya dfoi te okanisi mama mika soki wana tɛ tɛɛ tɛcha Azot traité sou férilité, diabète, nerfs tension, niom, chauffement matrice, débouchement trompe, na hernie, me yaba sorti nango mon niyonso. Pour ko oyo, basalin ba santé déséquilibré. O nga na bela ka beri, mouan an an anzo pe na pete pete alimbarapamba pamba, pamba Yebake ke awe zali naba boui, 100% bio. Ton anzo ton na niveau yanyama, to na yo, ezala mpena kolɔngɔnɔ ya solo soki omɛli potopoto oyo okozala mobimba mpe sante elɛngi neti kaka na lola kote cosmétique ebiso e mamamika reparatrici ya loposo mpo nivoa aza kotreite banzoto ya basi mpe mibali palado madame palado mensier bazali na baprodwi lokola pile danana savon anti nduta antitempo antitache yango nde mobimba bazali mpe lisusu na creme de bote te metis ozongi pembe cheron epuis lise ya nyama gomage bazali kosala ngo kitoko joli pomade ya suki plus uill pomade vimbovi mpo na bapapa oyo bazalaka dimitri kuna na bayendisa bango bakobonga kitoko mpo azonga mpenza mobimba lokola mobali ya solo bazali mpe na creme réparatrice antivergeture mpo na ba basi nyonso o y bazali na baproblemɛ na banzoto ekosunga bango makasi Kasi tout la nini, baki si yo nyon se zali kotrete bato, e zali sans hydrokinon. A koutou, est kele kete hydrokinon, e zate pe zala kate. Soki olingo benga, maison mika cosmétique et business bio, au ko zwa bango na aveni, pozo, numéro A17, quartier matongi, na commune na kalamu, référence, cabine ya courant. Topoko koko benga bango na numéro ya téléphone oyo, plus 243, 89. 98, 27, 674. Tala, Bako Sabinote, Maison Mika, Cosmétique et Business Bio. Awa, ah ouais. 100% bio, p sans hydroquinone, n'a pas bah, produit n'a pas ni C'est naturel. D'apparition de l'étoile. Bah, bah, depuis combien de temps Jérémy a Kota, dans le monde et à Internet Depuis combien de temps Jérémy, bah, papa Kabouiku

obia na luki o for mikoló oomonana te nakozwa yo yo okomona yo mpe telemelaye wana langi naloba lekombad apariio delétwile voila baémissio oyo ekoya nde nakoexplike come babundisaka etwile ya motu babundisaka etoale ya moto na naissance yo ozotalanga babundisi étwale na yo meme na kati ya zemi babundisaka étwile mwasi aza na zemi bakobundisa étwile jérémi oyo ya bible Zama joi bisagherémie avant que tu ne sois formé dans le ventre de ta maman je t'ai connaissé je t'avais consacré je t'avais établi omuni ba nebele ba kombandoki lelo ba mona déjà betoile na bango nenge jérémie amona mukeba consacrer ka yé déjà ba établir ye ba komi ce prophète ba ndokupé ba sala kabongo yangona batela mwana nayo mama batela mwana papa batela mwana mwana na alié ne porte oute aly nporte ki te epui naingi naloba eloko moko trés importat mpona mikolo babundisaka etwale ya motu mpe na kolia na bandoto tala bandoto noi malamu bandoto ebele o participa na bafeti feti ana mukoo nango nani ozolia na, na Ozo, ndoto bato ebele babenganga papa nakomprendre te nabandi olia na ndoto ozolia Ozo, biloko nini nani apesi yo tango kaka ole yango bitumbi ebanndi mbala moko bato ebele bakomisa bango bastéril ase ya biloo ana na dooo ebelebali bapsseaies physieme ase ya biloko ya kolia na ndoo olia nini na bandoto na yo bavoyae nini yo sala yango wana naosenga na yo olua biso obenga biso mona mwanayo oomaa te mwangangaa na but man lela asutki mbala moko yo moni o te eza eloko te ezaka normal kanisa êebandsakana na journi oyebi te mwana bakangie monoko boloba te ntango mosu bakekokonsacre mwana bazo établire ye yango mpona oza na bebebebe alelel aa baz onsacre bebe wana baz établir oboti mwana benga bisotoaeamoy uboaela mpo nayaabdaorkay ba yangoa mpo na lelo naokee mosika te soko mona eleno ebundisami makambo oyo osala e simba te mwaso olingaki oosala nyonso mpo na ye a boyo okapete boye mobali oyo osaleli nyonso atiko kaa boye yebaki basi babundisi étwile ya mariae mosala ezokufa kaa boye patr azolingo te kaka boye chef azosundolo kaka boye baopportunité babloage ekoti kaka boye basi babundisi étoile na yo yango wana ifo obenga ngai le proète des étoiles nayebi ndenge bazongisaka étwile jérémi wana na ndenge ya bakabal juif to ndengnini jérémie talabamakambo akesoy otunaka nga na ndenge a bakabal juif na ndenge nini yesu aza apable teesu aza apableozgiatle ya motu te oebi epui ntano babenganga profète des le p钟, étoiles eke nzambe alakisanga ndenge nini nakosala mpo étwile ya motu ezonga yo oyo bayibi bachance nayo epuis bachrétien bakamwisanga o biso tolingaka grâce tolingaka chance te nga nalingaka chance na grâce chance eloko pamba naboyyango po yanini tika ete nzambe asalongoluasalobachance ozwa mobali yai ozwa mwasi yai bato ebele mobali malamuakutanaaabasiya gayaionoaiabundiayaaiae na yo ata nalambeli mobali lituma oyo balambela biso bato akisangani ata nalambeli mobali misa kokauka na ngaingai zombo na mosaka nde balamela biso na kisangani mobala azotiko kaka ata nalambele makaku natie nguba ya mobesu na masan abumauma mobala azokima babundisi étwile nayo omon bakokimioa intelligence bakobundisa étile ayo na klasse omon aoisi akoyiba mpe mayele na yo okomi distret mpo na nini exame detat banganga bapesaa bato mosusu babiki bastilo maiqe mpo ayiba étwile ya bato mosusu Hum. Et toi les moi qui et toi les le sexe, toi fronts, et toi les, les munoko. Très bien. Il y a un homme, David, qui est au Logotama Banga. Au Logotama Banga, il y a cinq ministères. C'est les cinq pouvoirs que Dieu a donnés à l'église. Le pouvoir des yeux, le pouvoir de la bouche, le pouvoir des mains, le pouvoir des pieds et le pouvoir des oreilles. Je vais t'expliquer tout au long de la mission. Voilà, merci, merci pour l'exhortation, l'homme de Dieu. Alors, de partout, où vous nous regardez, abonnez-vous, commentez, partagez les liens pour nous encourager. Il y a Rodrigue Malongo dans les États-Unis, les célèbres dans Washington. Merci à là-bas, depuis l'Allemagne. Merci à Sema Mayasi, femme légitime agencée Mayasi Forza Italia. Je veux aussi remercier les mots Jean-Claude, chef coutimène à Paris, ainsi que tous les serviteurs de Dieu, les chrétiens, chrétiennes, vous allez régulièrement. Le numéro de mon invité est affiché au bas de vos écrans pour nos messages, ma prière. Ça sera une très bonne chose. Merci au docteur Simon Mundemba depuis la Zambie, le conseiller Papa Philippe à Fribourg depuis suisse mon président Pedro Moutou, leader à jeunesse. Association main dans la main depuis la ville fontaine mais aussi partout en France. Et je vous informe qu'une société de transport est déjà à Kinshasa, Yeyo, okay. et met à vos dispositions, ou bien à votre disposition, les véhicules de toutes marques. Bamitoza Confort Ezali, Confortable Ezali, OPA simple pour taxis taxis, circuler librement à Kinshasa, avec beaucoup de sécurité, avec des chauffeurs expérimentés. On va vous communiquer la bah, plateforme de téléchargement ou télécharger en gros dans le téléphone ayo sur un Congo au Bengi chauffeur ailleurs je mets même l'aéroport tu si sais, la destination au Tambola avec euh, toute quiétude sans problème merci à vous tous juste un message de paix n'abusez pas six fois n'abusez pas perturbé n'a pas de problème on touche ici à famille qu'on soit au royaume merci beaucoup n'abusez pas six fois aux autres landanga motu oyo abungisi kondima aza na baprobleme elekeli ebele oza malade ozobika te malade incurable eumeli makasi malade ya kancer ozolandanga ya diabete to komata kokita ya tensio malade ya mokɔngo ezosila te banɔto mabe probleme ezali ozalaka na confiance nde ya bato te obenga bato ebele basambela na yo te omona lobɔkɔ na nzambe te zwa okasio oyo ya kobenga biso au appliquer foi na na ba déclaration nga na ba prière tout c'est ainsi que nous avons érudit parce que nous avons nazo avons bien nous avons assisté nous avons perçu ba c'est bel combat za prophète ozo a te ozona na ba difficulté mobala alliya benga nous nandaku benga biso ozozo musalate ozozo mokanda te na poto ozozo mata promotion te benga biso tobon de la ponaio bible le bible na déchirique chapitre 20 verset 20 confiez-vous à l'éternel votre dieu

nazokota na likambo moko très important nasisi na nga deja achat parcelle toza na mposa ministère na biso ya lesirnaturel ezwa esika ezwa lopangu ekosala nga pe bien tomonaa bato bafingaaka ya biso ntango toyaka koteya me ezali rare dificile motu yaloba kendo nga mpe na seme mpona mosala na nzambe motu oyo nyonso amonimero ana kobenga petetre mpona priere te Mesdames oui. oui, Emmanuel... euh, et Messieurs, l'ensemble d'ingénieurs soutenir yo tous aloupango pour le ministère écosola si ya enfin, voilà ouais, hein, euh, y a bénédiction que l'Éternel bénisse au Nyonso n'a pas ser sers n'angai yé mima asanétazini papa n'angai Diogo Emmanuel Leia n'a maman Francisco n'a pas molli ban Valdini n'a pas molli Benjamin Linda Leia n'a pas molli ban n'a pas molli paradis Nzambi apambula euh maman Annette Nzambi apambula maman Maeva Flamme, Nzambi apambula maman Bibiche na France bozai belipe bandekunanga nyonso na ngula nazo ya Luanda nazo kindi Luanda oya lingi a soutenir voyage missionnaire oyo akoko benga a participer quelque chose parce que évangélisation est ka Rambo, évangile gratuit

Merci merci Voilà, grand merci à vous mesdames et messieurs Comme vous les constatez tous alli à commune à Maloukou plus précisément dans le quartier Menka au centre référence entrée et donc Awa, Candy business à Business, terrain 20 sur 20 n'a pris à 1500 dollars américains. Donc gagner temps parce que nous avons 2 hectares comme vous les remarquez. uartiereza résidentiel eza vraiment chic de gauche à doite baconcessio baprêtre bakonzi eza awa je pense que sok ogane temps ekozala in bone hose quoi mapango eza kitoko espace eza plat epuis observer quandmême l'environnement okomona qe eza na paysage moko ya kitoko eza na érosion te donc obengi bandeko yaandibuie partout ozali na afrike na europe amériqe ma oza na kinshasa oza mpe na intérieur ya mboka obengi bango na numéro oyo eza clairement écrit pls447454686832 donc benga kamdi business rapidement oseprocure lopangono ya kitoko na menkaocentre 20 sur 20, Thérèse a 1500 dollars et a Pamba. Espace qui est bien propre bien soigné. Et puis, et problème, il y a des problèmes et des documents. Si vous zombies des problèmes, vous pouvez remettre des documents officiels. Vous pouvez déranger les gens. Ici, il n'y a pas de conflit parce que tout est bien sécurisé. Et surtout, il y a des gens qui sont là, l'avenue est là. La concession est bien placée. Donc, vous a des voitures, des jeeps même dans la moto ou comme à dans terrain, sans débat. Merci.